Congo Tek Tek TV, Yasiba Mutombo. Congo Tek Tek TV, Yasiba Mutombo. Ina yese na Congo Tek Tek mama, Yasiba Mutombo. Balandi ya Congo Tek na pesi bino mbote bipai nyonso bozwami toujours cœur sensible na kati ya mabela bakoko wana na ke na kopesa boss Esibu Mutombo papa zwa mbote euti na cœur sensible so na ke na Allemagne na ke kopesa wadani mbamu mon vie na bosani ote na bwakisi ote Kolo Versa se zwa gros bisous euti na cœur sensible wana so na kimi mbangu na Suisse na ke kopesa Brigitte Savané mama na Chancel wana bina petite sœur ya boss Esibu Mutombo badongola misu botika kotala tala bala na imwasi kitoko wana balandi ya Congo Tek TV to kaka awa na kati ya mabela bakoko ezana batu mususu basala 20 ans 30 ans 40 ans 15 ans 5 ans ezape belé na mboka mopaya wana cœur sensible amekaki ko filmer makambo ezo elekaki na ville ya Kinshasa mukolo ya le 25 décembre vraiment ngai na yoki bilengi nango na lingaki teke bilengi wana kitoko wana nga moko na tala yango bokomona ndeko na biso Metitima akolekisa bililingi oyo to filimaki ndenge le 25 décembre lekaki ndenge ba fetaka ana ville ya Kinshasa to utaki nanu na Gombe toza kokita bokomona bamboko to lekaki ba ville disons ba ville to lekaki na ndenge to salaki na ba intouchable na bana mususu to filmaki penza ndenge mukola le 25 elekaki pona zala égoïste te Metitima akotela bino Kinshasa nde makambo yangwana ozomona to ana kati prince babengaka boulevard d'autres zaka na Gombe boulevard du 30 juin Gombe nde makambo yango yo oyo nyonso bozomona vi ndenge zoleka na RD Congo na chest tozo continuer kokende tokoti wapi victoire tokoti na 24 tala vie ya Kinshasa na bato bazozela transport wana eza makelele ya ndeko oyo babengi receveur oyo eza vie ya Kinshasa victoire bandeko wana bazoteka manga bakatikati bachana mungwa oyo nyonso bozomona aya vie ezoleka na kati ya ville ya Kinshasa sur 24 tozaka ateka na kati ya commune ya Gombe oyo compétence bozomona zolenga balupango wana chauffeur pe aza très gentil ça peut expliquer biso voilà Kinshasa yango Kinshasa de makambo tela bisi ya DHL bandeko soko tindi loko DHL apezali bana poto bobanga te wana chauffeur azo bana bato bakota na kati awe zalaka boy foko supporter balupangu IEC c'est ça.
Tozaka na commune ya Gombe bande koto. To utina affaire étrangère. Na auto salsa passeport boire di esili. Vraiment to yaki kala na mwana Deborah Lembi. Deborah Lembi. Voilà. Bon immeuble. On dirait Gombesili, non? Non. Ah, bande au Gombesili te. Ndenga gezala donc Kombo etikala kame. C'est ça. Oh nyos to ana kati ya commune ya Gombe. Kinshasa nde makambo. Oyo vie ezolekana na Kinshasa. Yangwana. C'est ça. Oyo ba postele. Yangwana. Vraiment. C'est terrible. Bawana bazoze la transport pour monde batelimi wana na moi makasi. Ah wezaka kaboye. Mama yangu na kuheshimu, mama yangu na kutaka, maana na wewe ulinipenda. Mama yangu na kupenda miasi boye, dans ton lia ton mela. Oh quel salate, mais to fêter la biso na kimia. Oh intouchable. Ils sont intouchables. Ils ont la lemba bana ya poto, car ande de bisa mabino, check inde makambu, guerre sensible inde makambu. Wana nde toza na kati ya lemba oyo vi oyo ezoleka lelo nde le 25 donc lelo ezali feti ya bana bazosepela me kino aninganaka kaka ndenge ezalaka ko boloba mwa moketi oyo bagene ya lemba balire ye moka lobi balire ba designer ye moka mutu akoyeba kombo yango donc bazosepela kino komona alati na ye bo azosepela na ye tala bana mike bango wana vraiment merci beaucoup. Mama yangu na kuheshimu, mama yangu na kutaka, maana na wewe ulinipenda. Mama yangu na kupenda, mama yangu na kuheshimu, mama yangu na kutaka, maana na wewe ulinipenda. Nakupenda mama, nakutaka mama, nakuhitaji mama, kila siku mimi nitakuheshimu, kila siku mimi nitakutii mama. Ulinichunga tangu niko mtoto mama. Nakupenda mama yangu, nakupenda, nakupenda mama yangu, nakuheshimu mama yangu, nakutaka, maana na wewe ulinipenda. Nakupenda mama yangu, nakupenda mama yangu, nakuheshimu mama yangu, nakutaka, maana na wewe ulinipenda. Mama, hii nyimbo yako mama. Doro kabisha. Wewe bolati kitoko vraiment nini boyebisa bana poto Basa bango. Mwana poto komona masomo. Basa bisa na ignorance. Basa ba ignorance que les femmes elles bani. Bana poto so mais vous fêtez quand même bien. Vous fêtez bien 10-0-1. Oh. Bien puis on s'en ambiance.
ya solo mais sikoyo boyebi biso ke toza bana papa kelongo bobatela biso ya papa kelongo azala bien tosepeli mingi vraiment bana kini tokos we toza kaka na kati ya matonge mpona soki nalandi kaka boye donc ndo moto ozwa te toza na kati ya matonge nde makambo toza kaka na kati ya ambiance na kati ya ambiance toza na litonge matonge nde makambo au quartier eyebani partout tozokende mpenza na litos bakokanga bafoto na bango bajeune fille kitoko bana poto oyo bana ya kini boza bana matonge aso na ndenge mabe ti na sepe boza gentil po bana ya kuna na poto bon bamona neti awa bana baza soki ndenge nini sikoyo na ntango bakomona bino boza propre quand même esa bango ke un jour baya awa quand même bofete bien tokos ouais sikoyo tozoyoka bana mosusu soki baojana nde bino bino nde mikolo na bango te natuni na age oui yango natuni na age nde bino te bango baza nanu bana mike kasi botinda bana poto maloba kasi bongo kombo na onani okopesa mibale misatu na poto bandeko na yo mbote bandeko na yo oyo yebi aza wapi chez la France, trésor, à la ma chérie, pas ça mbote. Bon, moi c'est fortune, na pesi Rachel chez la mbote, trésor, naïe. Bon, dans l'élan, il y a trois. Ma chérie, Mwindangolo, moi c'est Kitoko. Moi je m'appelle Chemimo Pembele. Mbote na yana Claudie. En tout cas, c'est bien venu ma casse, vous êtes gentil, oh, bon amitié, bah, fêté, merci beaucoup. Bye, oh. Je suis la plus belle et comme une change beau. Olingo na biswakala, kote yango apie. Resto luku sa papa ya Regina. Tango to bandaki na yo, prometaki nga tous les bonheurs du monde. Lelo ekomata testo, Facebook nga na suwa message teo. Okota wa mabe. Le maestro n'est pas mort. Jour ya bana biso bango yo baye kotala biso awa
Vraiment ezali les 25 oyo bana bafetaka hein ya azosala na bisalela. Ma chérie okopesa kombo bandeko na poto bamona yo. Je m'appelle Raïssa. Oui. Aujourd'hui c'est Noël, nous sommes allés à la messe ce matin. Ouais. Puis maintenant nous sommes venus rendre visite à notre oncle. Oncle Georges. Georges. Dunga qui vient d'Allemagne. Oh, tu étais là qui m'a foumbé. Ah, merci beaucoup. Et ma chérie, tu t'appelles comment? Pardon? J'entends rien du tout. Ah, c'est une belle nom, hein? Allez, Loba. Ah, boyoki kombo na ye, kombo na ye Fortina. Fortina. Lelo ezali jour na bango tande mama bango asali yesu kitoko ba yepa noko na bango Georges Junga. O tetela nkema mfumbe yende mutasimbi poto na ville ya Arène. Ye deux fois te donc na bana nkasine ya kitoko boye. Ba bois noir ye ya yande mutakangi leki na yesuki oyo mama abiso. Na yebisa bino bana poto boka zuwa te. Mukwana fandika boye o tetela nkema mfumbe aye na liboke ya mbisa mai. Et kota nini yo pili ya bien wana. Vraiment to liaki bien mama oko ko ah opesa kombo na yo Georges Junga. Ça les Georges Junga. La grand frère. Et donc Noël est bana kasini ba bité fallait ba fêter na ko na bango. Ya moto zalaki awa to fêter ensemble c'est le temps de yo mto kanisa ke Georges Junga azali na petite sœur ya kitoko bote yeyo Georges Junga ote yobo ote tela kema fumbe no ba konza yote ote de la fumbe ouais vraiment famille kitoko pena na sepeli mingi vraiment ye moko Georges Junga ye wana na éviter azobata mapona nini asana na jogging tout ça mais c'est tout à fait normal ndako yenda yambi bato abeta la forme ya sakanate alati na ete ayambi petite sœur na ye na bana kasi na ye ya kitoko vraiment bois noir aboye bazui wapi bana poto botika pe ba produit tala ten kitoko na ye vraiment na sepeli mingi boyebisi bana poto nini Maman devait se faire mon cas, joyeux Noël, tout le monde va monter belé, biso bien à Congo, basa belaka pour la biso la Congo la biso tout à la nini, nzambe a reçu la biso pour na problème et sur les cas na mboka, je pense que bazo landango, mais ma kabezo les na mboka na biso, mais nyo stotika na mboka nzambe. Maman a profité pe ndenge ni bat nyonso bazo lela, mais ndenge ni yo sali po olatsa bana kitoko bwe ba bien peu propre. Osali ndeni puisque batu tout bazolela mbonge uti ba Georges Junga ou bien ndenge nini vraiment en tout cas to komo gozela ka bino batu poto bosunga biso bongo kango vraiment eza pasi makasi bongo ezomona na te ndenge ndoko na bango yaki bo yango to sepeli po asungi biso to lelo to sala kitoko ndelo biso po en tout cas bongo ezomona na te misale eza te bongo eza kufa makasi. Donc na minute soki mutu penza azana mutu na poto te eza passe pona ye je pense musale ezate afutu ba fonctionnaire bazo futa mate ba soldat te loko tato te kaka oteka te loko ezate na jeune garçon lobite miska ndenge mona papa Georges lobi nini Moi je souhaite des joyeux Noël à tous ceux qui me suivent. Bonne année à vous. Meilleurs vœux et bonnes choses l'année prochaine. Tu veux parler quelque chose? Je vais dire les meilleurs vœux, bonne fête. Et du coup aussi pour nous. Ok. En tout cas. Ma chérie, dis quelque chose. Je souhaite à tout le monde de passer des bonnes fêtes de Noël et de Nouvel An. Je leur salue, des gros bisous à tout le monde. Merci beaucoup.
Et il y a Arnel. Dis quelque chose. La joyeux Noël est belle, n'a pas joyeux Noël. Merci beaucoup. En tout cas, na sepeli mingi. Na tangu wana balandi ya Congo tchek na moni penza bolandi bosepeli kaka ndenge ezalaka. Mais na kati ya mabela bakoko ezosenga toujours ba euro ezala, ba dollar ezala, ba franc congolais pona kozwa bililingi kolakisa bino ba oyo nyonso balinga Congo tchek pe balinga cœur sensible. Vraiment soki nga na silisi na kangaki penza numéro ya awate petite sœur intouchable a koluka numéro ya téléphone ya cœur sensible ya ye moko intouchable akopesa bino botinda pe ya mwa muke po tokokende baboma matadi soki po olingi toke na kananga ou bien na mbushimai ou bien na tiela tokokoma. Mais nyonso wana ezoluka nde misolo nde yangwana cœur sensible azana mabela bakoko kolala kolamuka mikolo ezokende. Mais quand même date ona kozonga ezanan mais tozozela euro na yo franc congolais na yo. Vraiment nga pena na kopi na ngai na suka po ya koloba ezalite bosi bomoni ba image ndenge lekani wana na ebite la petite soko azali ya kobongama ya kopesa ba numéro ya téléphone po bo rejoindre biso. Bandeko bozana posa ya komona partout surtout nzinga awa Kinshasa cœur sensible baza courageuse bino monde boyebi mais ezosenga ba moyen ezosenga ba kinkole wana ba moyen ya wana petit sœur azopesa bino numéro na ye na oyangai bobenga fama bobenga mama Jani Badioko na Angleterre yonde makambu tozela code mama Albertine déjà asa tindlet ngai code na somba ba mega. Un grand merci à maman Albertine, besoin téléphone et pas à petite sœur. La grande, plus 243, 89, 56, 99, 710. Waneza numéro à la grande, Oeza Ngai, plus 243, 89, 88, 66, 309. Waneza ba numéro na biso pona kubenga ko aider moi mukie esalaka moi bia edarakaka ndenge zalaka. Vraiment bandeko toza pe na ebele so sa obakisa te ndenge tolaka kibino epa ya ndeko na biso mobali oyo azali na bokono o bomonaki metiti mana Dorcas bakende ko filmer tokokende penza le 30 ba oyo nyonso ba edaki nga na lingaka pwelele na linga kolia ata 1000 francs ya mutute na mesana na yango te tosuki wana check. Congo Tchek TV Yasiba Mutombo. Congo Tchek TV Yasiba Mutombo. Ina yese na Congo Tchek mama Yasiba Mutombo.